fléau oyo eza kodétruire mokili, eza koboma mokili, eza kopanza mokili, eza kobebisa mokili. Alors yango toza kolobela kindoki ndenge tolobaki bien aimé soki tosokipe na kindoki te kindoki ekosokipe na biso. D'ailleurs tango bandoki bayaka kokanga mabala libala na yo tango bakanga ko mabota batunaka yo te bayaka na nko yango wana soki il faut tosokipe bango mpo bayesu na nko te mpo tango balingi baya toyeba ndenge nini toko stopper bango. Alors bien aimé kanga miso epai ozwami nakanisi yo mpo olalaki na canapé aussi ovandi na position normale. Oso ozwi pe kaye na yo ozwi biki na yo ezwa position malamu po oyeba kokoma makambo tokolobela po tokoloba bien aimé eza tellement na profondeur ya kosakana te zamba pambola tokangi miso bien aimé bondela elongo na ngai yebisa nzambe ke liloba oyo efungola yo miso liloba oyo esunga yo liloba oyo epambola yo. Alors yo na ngai elongo toke kobondela nzambe na biso asala quelque chose au travers mate ya lelo. Nzambe na bomoi na pamboli yo yesu na kumisi yo na grâce oyo mikolo na mokolo za ko renouveler kati na bomoi na biso tika ete nzambe ngolu oyo toyeba ko bénéficier na yango efungola biso miso nzambe afin que toyeba ko détruire ba œuvre ya diable nyonso. Nzambe toko détruire yango ndenge nini toko détruire kindoki ndenge nini soki toyebi yango lolenge esalaka te soki toyebi yango ndenge nini ezali te yango nzambe efungola biso miso pe sunga biso afin que loba oyo epambola biso. Nzambe na nguya na makoki opesi ngai na eko ramener pensée captive nyonso na obéissance eloba na yo na kombo na Yesu Kristo. Tika ete orenie bisika nyonso bana na yo bavandi bisika nyonso basangani nzambe telema pe renie ozwa contrôle ya nyonso na kombo na Yesu Masiya nde tolobi bongo amen. Nzambe a pambola bino bien aimé. Alors bien aimé sans tarder tozo perdre moi tango moi moke. Alors on a ligina kota déjà na makambo na biso tozo kende bien aimé na Éphésiens texte mutu nyonso ebiango tozo kende bongo na Éphésiens chapitre 6. Éphésiens chapitre 6 verset 12. Éphésiens 6 verset 12. Éphésiens 6 verset 12. Éphésiens 6 verset 12. Alors awa apôtre Paul azoyebisa biso car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Alingi alobake bitumba oyo tozobunda eza ya mosuni pe ya makila te. Mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Awa bien aimé apôtre Paul abandi liboso nanu kotalisa biso bitumbo toza kobunda bien aimé ke ezalaka nango ya nzoto te ezalaka pe ya makila te yango mama ozolanda nga papa ozolanda nga nalingi na banda kotalisa yo ke soki ti lelo oyo malgré ozosambela bitumba oyo ozolonga ngo te puisque ozobunda yango mabe bitumba ozobunda ngo mabe ozobunda ngo na koswana ozobunda ngo na bambargo okomona mwasi akangela mobali na ye makolo alobi kosimba nga te mpo yo oza boye mpo namonaki bilembo boye mama obundi mabe mpe okolonga te. Bible ezoyebisa biso na nzela toujours apôtre Paul alobi l'athlète n'est couronné que s'il combat selon les règles. Règle ya bitumba ya molimo ezali obunda yango na molimo bien aimé. Awa Paul abandi kotalisa biso ke bitumba na biso eza ya mosuni mpe ya makila te. Abandi kotalisa biso contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Donc azotalisa biso bien aimé ke bitumba oyo tozobunda tozobunda yango na lolenge nini tozobunda yango na lolenge nini bien aimé eza bitumba ya koswana na nzoto te eza bitumba kosimbana na chemise te mama eza bitumba kosala ciseau na ndaku te papa eza bitumba ya kolala na salon te eza bitumba ya molimo eza bitumba ya nzoto te yango okomona ndoki ya kolongo Afrika ayeti ya na poto bien aimé akoti na ndaku na yo sabeta porte akoti na ndaku na yo mais abeti porte
n'importe ta koti ndenge nini po eza makambo molimo eza makambo nzoto te soko ke na Jean 3 verset 6 bien aimé Jean ce qui est chair est chair et ce qui est esprit est esprit o ezali nzoto o ezali molimo eza molimo donc toko ko sangisa makambo nzoto na makambo molimo te bien aimé yango wana moni yo yena koyina yo yena ba rancune na ba haine o yena makambo ndenge na ndenge bien aimé makambo wana babundaka ngo ndenge wana te yango moni mama papa depuis bovandisa bato totuna makambo bezosimba te puisque bozwi makambo molimo bokena ngo na nzoto ekosimba te na yebiso ekosimba te yango moni awa apôtre Paul azorapele biso ke toza kolite contre nzoto te mais toza kolite contre milimo nyonso azoloba bien aimé alobi mais contre les dominations contre les autorités contre les princes de ce monde des ténèbres contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Nyonso apôtre Paul azotalisa biso ke bitumba na biso eza ya molimo bobosana te bien aimé na kopesa bino ndakisa ya Daniel tango azalaki kosenga lipamboli epa nzambe bien aimé lipamboli eyaki na nzela ya ange Michael mais oyo akangamaki na mipepe balobi ke prince ya royaume ya Perse arésistaki fale nzambe atinda Michael ayaki po Daniel ashofaki mabondeli achauffe mabondeli bien aimé po ezalaki makambo molimo soki okena makambo molimo okena ngo na nzoto papa la clarté, papa, voué à l'échec, au kolonga atamu kolomokoti. Alors, on a l'ingénieur qui est bien aimé na mwambangu, bien aimé landa malam. Tangu Paul azoloba, abandi d'abord kotali sabiso ke bitumba na biso eza nzoto te. Après abandi koloba, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Bien aimé, Paul Abaniko Tali Sabiso, une organisation satanique. Abaniko Tali Sabiso, organisation satanique, bien aimé. Satan a organisé. Nazongi na yopo yeba, thème ya lelo, to sous-thème ya lelo, Katina Kindoki. Bien aimé, Zalibongo, les réseaux sataniques dans la sorcellerie. Les réseaux sataniques dans la sorcellerie. Bien aimé, yeba que Satan a organisé. Kadia Pemba, bien aimé, a organisé, très organisé même. Bien aimé, soko kansala que Satan a zoba au salieraire. Satan a yebi organisation depuis azalaka na lola. Ayebi que nzamba a organisé. Yepe tango azongi na mokili bien aimé. Aye na organisation na ye. Yangwana baso tel sabso bien aimé organisation il y a monde ya ténèbres baso tel sabso organisation ya monde ya ténèbres bien aimé na monde ya kindoki na monde ya occultisme balobi na biso ke babandi kotangela biso balobi d'abord ezali kama nzoto te mais ezali kama d'abord ya ba domination ezali kama d'abord ya ba autorité ezali kama ya ba prince de ce monde de ténèbres ezali kama ya ba esprit méchant dans les lieux célestes soki nzamba sungi bien aimé boyebi ndenge tokotaka na mozindo tokofungola makambo oyo point par point tokofungola ngo na point par point pour comprendre bien aimé na sepelaka mingi na ngolu nzamba salaka biso ke likambo nyonso tokote ya nzamba akotaka biso na mozindo na yango penza na mozindo na profondeur tozalaka te tosuki mari de nuit te bien aimé tokota na mozindo tozalaka blocage te tokoti na mozindo tozalaka kindoki te tokoti na mozindo yango na biso bien aimé ke mateya oyo ya kindoki tokolobela ngo ndenge balabala elobelaka te tokokota na kindoki na mozindo ata mutu oyebaka te oko comprendre pe na kanisi vie de prière na yo eko changer bien aimé eko changer awa Paul azotalisa biso organisation satanique atalisi biso bien aimé ke na monde ya ténèbres baza d'abord na ba domination baza na ba autorité baza na ba prince de monde de ténèbres baza na ba esprit méchant dans les lieux célestes bien aimé ceux qui otali d'après organisation un jour kaka thème kaka ya makambo mais comme côté les réseaux sataniques dans la sorcellerie na ko échapper te bien aimé na kozanga koloba makambo oyo pour comprendre malam soko tali tango Paul alobi contre les dominations après alobi contre les autorités la ligina ça bien aimé que ba autorité ba ko combattre ba domination te ba domination ba ko combattre ba prince du monde des ténèbres te ba prince du monde des ténèbres ba ko combattre ba esprit méchant dans les lieux célestes te donc bien aimé on ezali organisation ya Satan organisation oyo monguna bien aimé atia po ayeba ko conquérir mokili ayeba
conquérir bien aimé, contrôler mokili, contrôler ma famille, contrôler batu. Yango zomona bien aimé, même Yesu koya alobi que Satan a combattre Satan te, Satan a chasser Satan te. Donc wana ezotali sa bien aimé organisation. To bandi d'abord na organisation à monde à ténèbres, organisation occultisme, organisation à sorcellerie. Alors ceux qui totali bien, tant que to bandi côté abino matea oh sur la sorcellerie bien aimé, to bandela ki bino d'abord na kotalisa bino makambo ya ki ba point to développer qui que sorcellerie ezara d'abord na niveau mondial. Réunion organisation mondiale ya ba sorcier ezali. À part ça, ils ont une organisation continentale. Chaque continent bien aimé bando qui top occultiste. Bazana organisation na bango. Attention to na occultisme. Au moment ba franc-maçon, bazana organisation mondiale na bango, ba Rose Croix, ba Maïkari, bani bazana organisation na bando qui peut bien aimé bazana organisation na bango na niveau mondial, na niveau continental, bazape na organisation na bango na niveau régional. Na niveau régional bien aimé bando qui baza na organisation makasi baza pe na donc ce que niveau régional to un exemple Afrique to mona neti en Afrique Afrique de l'Ouest baza na CEDEAO na Afrique centrale baza pe na organisation na bango ya ba pays des états des pays des grands lacs baza pe na organisation ba pays donc bien aimé boyebika na Afrique de l'Ouest baza pe na oya bango SADC bien aimé wana eza organisation donc Satan a organisé très bien a organisé très bien, bien aimé. À part organisation régionale, bando qui basa pe na organisation na bango na niveau national, na chaque mboka bien aimé, bando qui nyonso basa na organisation. Yango wana zo mona bien aimé, makambo mingi toko sala lelo, tozo copier kaka o esale makanango. Basa na organisation na niveau ya ba état, na niveau national. O bando qui a RD Congo, bazali. Bandoki ya République du Congo Brazzaville bazali bandoki Angola bazali so baki na niveau régional bandoki nyonso donc mona RD Congo atindi bandoki na ye ba représentant na ye Angola atindi ya ye Gabon atindi ya ye yango bien aimé o tozo talisa bino lelo bo comprendre bien aimé nazo zongela na yebisa bino ke na kote bino kindoki ndenge balabala elobelaka te mais ndenge oyo ezali donc on longwa bien aimé na ignorance o comprendre makambu bien poto kota na mozindo ya réseau satanique dans la sorcellerie. À part bien aimé organisation régionale, to nationale, après to comme na organisation provinciale, au moment na bando ya Bukavu, bien aimé to mona na bolimbisanga na tanga tapa kombo, tango bazako investir o Mobutu o Kabila o Boye, bien aimé au moment ba chef coutumier ndoki moko na kati ya province aza na problème oyo na ndoki mususu bien aimé kokende na niveau provincial mpo na niveau provincial nde bakokata likambo na bango plateforme na bango ezali soki longo na niveau provincial ekoma na niveau territorial to na niveau communal bien aimé ndenge kindoki ezali organise yango wana soki longo na niveau communal eke na niveau ya baquartier to bavillage au moins na niveau ya quartier au moins bandoki à chaque village ezana kindoki na yango ezana bato bazo contrôler kindoki wana soka longo wana bien aimé eke na niveau ya ba rito ya ba veni yango komona bino yangambi ezana bandoki na yango pe ezana chef nango organisation bandoki ya yangambi bien aimé ngana yebi na yangambi tika na loba puisque na zana église na yangambi 104 na ngiringiri bien aimé na mona balabala wana na mona ka Kinshasa bien aimé chaque balabala ezana 4 5 6 églises mais balabala wana na tronçon ya Asosa ti Birmanie na ngati bana yangambi bazolandanga Asosa ti Birmanie église ezalaka te. Pourquoi église ezalaka te? Sur église eye bien aimé église wana ezalaka tellement combattu na bandoki ya balabala wana ti suka komona église wana il faut ekanga il faut église wana premier coup église ekufa bien aimé tronçon ya Asosa ti Birmanie ezalaka te seule église ezali centre missionnaire la source de vie ya pasteur Miko Bachika bon comprendre que bien aimé naza un vaillant héros on a tenara tête na bandoki je suis un vaillant héros on a tenir tête na bandoki bien aimé ata ba ndenge nini
tant que nzambe aza mokonzi na mapinga ngape naza mwana na mapinga tangu nyonso bien-aimé ata bayeba kokutanga yango ozomona ke biso ti lelo na tronçon wana tozali malgré kindoki na bango donc kindoki eza ntina babalabala bien-aimé okomona bandoki ya balabala bazali okomona batata mongo bayokana bavandaka babetaka masolo yo ozoyeba te nzoka nde baza bandoki ya balabala na kati ya organisation na bango soki elongo na balabala bien-aimé eke na baparcelle okomona na parcelle na chaque parcelle diable aorganisaka mpo ndoki moko au moins azala voilà bien-aimé wana na bandi kotalisa bino nano organisation satanique mais tozokoba bien-aimé na kati ya organisation satanique na monde oyo ndenge apôtre Paul abandi kotalisa biso ndenge Satan azali organisé tozokoba bien-aimé na kobanda kotalisa bino pourquoi Satan a organisé kindoki na ye boye a organisé monde na ye boye pourquoi il a fait bien-aimé na yebisaki bino déjà boye biango que notre Dieu est omniprésent c'est un Dieu omniprésent bien-aimé aza partout nzambe aza na besoin ba représentant te nzambe aza na besoin bato bakocontrôle te nzambe aza na besoin baespion te ndenge tolandaki partout ozali bien-aimé nzambe mpo arécupérer Jonas na kati ya masuwa na kobe place avandaki nzambe azalaki na besoin moto apesa information te nzambe ye moko azalaki komona Jonas partout azalaki Jonas ntango akwei na kati ya libumu ya mbisi nzambe azalaki na besoin baesprit des eaux te mpo ayeba komona Jonas kati na libumu ya mbisi kuna na mai nzambe ye moko azocontrôle meme bamai contrôler mes pépés, azo contrôler partout, bien aimé, notre Dieu contrôle partout. Ato kena sena mabele, ata bakotso kati na nzete, nzamba zo mona yo partout, azo mona yo partout. Zamba zo mona yo partout, bien aimé. Zamba zo mona yo partout, partout, partout. Yango wana bien aimé muta ko kima nzambe wapi atoke na sena mai zamba zali atoke bien aimé na sena mabele zamba zali atoko tikati na zamba zali pas nyonso kokende notre Dieu est omniprésent alors soki tozo comprendre bien aimé Satan soki aza ko s'organiser boye Satan soki aza kokende bien aimé ko organiser ko sala organisation moko na niveau moko international na niveau mondial et na continental et que na régional, national, provincial, communal, territorial ou il y a des quartiers, na ba rue, ba avenue, ba parcelle. Bien aimé, ce n'est pas pour rien puisque Satan a ébiqué, il est comme Aza omniprésenté. Comme a ébiqué Aza omniprésenté bien aimé. Mais comment il faut détruire Moutou? Puisque Satan a coopéré na Jean 10, 10. Alors, na Jean 10, 10 que les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger et détruire. Il y a un diable. Le col pour akokisa, pour ça na ye, akokisa projet na ye, ou ils ont dérober, égorger et détruire. Bien aimé, à l'équina organisation. Abongisi organisation, bien aimé, dans le but de contrôler le monde. Dans le but de contrôler les familles. Dans le but de contrôler les foyers, dans le but, bien aimé, de contrôler même les églises, bien aimé, beaucoup comprendre malam. À organiser ma cam. Pourquoi organiser? Puisque lui, il n'est pas omniprésent. Aza omniprésenté. Comme Aza omniprésenté. Bah, information est qu'on manquait, bien aimé. Mais ce qui a manqué, bah, information, à qu'on détruire, bah, tout n'engé nini. À qu'on détruire batundenge nini bien aimé yango aleki na organisation wana pona kozwa ba information yango tomona ki tolobela ki molima contrôle tolobela ki ba complot tolobela ki pe espionnage tout ça bien aimé asali yango na tina po a contrôler mutu po ayeba ko détruire mutu bien aimé yango na lila bana ko talisa o lelo o comprendre malamu bien aimé o ezali organisation satanique to bandina na texte o ya Actes des Apôtres chapitre 9. Token a Actes des Apôtres. Tomisa na ban Thomas. Actes des Apôtres. Token a chapitre 9. Tozabon la verset 1er. Tozabon Actes des Apôtres chapitre 9. À partir du verset 1er tu verset 2. Bien aimé, Yoka Actes des Apôtres chapitre 9 verset 1 et verset 2. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Cependant, Saul respirant encore la menace et le meurtre contre les disciples du Seigneur, se rendit chez le souverain sacrificateur et lui demanda des lettres pour les synagogues de Damas, afin que s'il se trouvait des partisans
de la nouvelle doctrine, homme ou femme, il les amenait liés à Jérusalem. Voilà, bien-aimé, verset 3. Comme il était en chemin et qu'il s'approchait de Damas, tout à coup une lumière venant du ciel resplendit autour de lui. Voilà, bien-aimé. Oyo nalingi na banda kotalisa yo pona ko banda kofungola likambo oyo ya réseau satanique dans la sorcellerie. Awe eloko nini bien-aimé eza kosalema eloko nini eza kolika. Landanga malamu mama, landanga malamu papa. Tozolo bela kindoki, réseau satanique na kindoki. Réseau ezani ni bien-aimé. Soki tokoki ko expliquer réseau, hein, comme tozolo bela réseau satanique. Tikanga bien-aimé na zongela, kopesa o définition. Kopesa o définition ya réseau. Na pesa o définition ya réseau bien-aimé. O comprendre réseau eza bien nini na fungolana no dictionnaire nangai. Potoye ba ko comprendre bien-aimé c'est quoi? Oh, babengi réseau. Réseau ezanini. Yoka bien-aimé, on a fondé le dictionnaire. Dictionnaire à Epsingaboye. Un réseau, c'est une organisation clandestine composée de plusieurs personnes réparties en différents secteurs. Bien-aimé, landa bien, on a zotanga dictionnaire nangai. Dictionnaire mutezolo ba bien-aimé. Dictionnaire elobiboye que un réseau, c'est une organisation clandestine. Donc, clandestine, organisation est batama. Organisation est monisa makanamiso abatute. Balobi réseau est une organisation clandestine composée de plusieurs personnes réparties en différents secteurs. Yango bien aimé. Pona bandako fungola bino likambo réseau satanique. Na bandiko tel c'est organisation satanique d'abord dans le monde des ténèbres oyo pola bandiko talisa biso ndenge ezali pe na talisi bino bien aimé na niveau mondial, continental, régional, national, provincial, communal, territorial, bien aimé na ba veni na ba parcelle. Donc yango awa bien aimé dictionnaire on azotanga eza biblique te dictionnaire ordinaire Larousse bien aimé zolo balanga que un réseau c'est une organisation clandestine composée de plusieurs personnes réparties en différents secteurs. Donc, na lingala balobi, eza organisation moko yakobombama. Oyo esangisi bato ebele na bisika ebele à mokili. Balobi répartis en différents secteurs. Cela veut dire réseau on a bien aimé eko za na musala, eko za na église, eko za na ndaku, eko za na quartier, eko za na balabala partout bien aimé. C'est ça les réseaux. Yango a tozolo bela réseau bien aimé. Landa malamu mama, landa malamu papa. Alors awa to uti kotanga histoire ya Paul. Na histoire ya Paul oyo bien aimé eloko nini tozomona awa Paul tango yazalaki na no sol de Tars. Tant que dans Saul de Tars, bien-aimé. Yango balobi, Saul respirait encore la menace et le meurtre contre les disciples. Donc, azala ina kopé manenga zo boma batu. Ah, bien-aimé, mo bomi bazo benga indoki. Ah, nazo tal so kindoki ya Paul, kindoki na ye. Ah, Paul azaki na ndoki bien-aimé. Indoki azamutu o azo boma batu o bazaba innocent basala elokote. Paul azala ko boma batu basala ki elokote bien-aimé. Ba uti ko boma Étienne. Étienne asala ki bango elokote. Eloko ba bomela ke Étienne kaka po Étienne alingaki Yesu. Po Étienne akangama na Yesu yango bakina ko boma ye balobi awa bien mazo pema nanu pema wana nanu azo savourer ne ba uti ko lia Étienne ba lia Étienne bien aimé yango na tango ba lia Étienne balobi na biso ke Paul akendeki lisusu tango asilisi ko boma Étienne ake ko luka mission mususu na biso ki bino bien aimé na sorcellerie ezala ba sorcier baza ba missionnaire bango ba kendeke kaka po ba remplir mission moko yango na Paul bien aimé akendeki et pas ba souverain sacrificateur balobi et lui demanda de lettres pour les synagogues de Damas. Donc à quel qu'on soit ba autorisation pour akende ko boma bien aimé bandimi na Yesu ba chrétien à Damas. Bien aimé, à quoi kende boyete. Pour Paul a kende boye bien aimé, il fallait avoir autorisation. Alors tozotala awa bien aimé, le kola tozana kati ya réseau satanique. Batali sibiso réseau satanique ezani ni bien aimé. Batali sibiso réseau alobi ke za organisation moko ya ko bombama, o eza composé na bato ebele, ba o baza réparti na ba secteur ebele bien aimé. Tokozongela ka définition oyo na tango. Alors nazolinga na talisa yo mama, nazolinga na talisa yo papa, o comprendre makambo oyo. Paul oyo azalaki to assimilé musala Paul kindoki. Bien aimé puisque Paul azalaki ko bomba bato oyo
basalaki eloko te oyo bazalaki na eloko moko te bazalaki na bakosambela nzambe bauti koboma Etienne bien aimé Etienne asalaki eloko te Paul bien aimé Bible alobi nini Paul akendeki kosenga balettre mpo akende na mission bien aimé mission ya koboma ya kokanga balobi meme ya kolie kokanga bachaîne kotia bango na prison satanique bien aimé Paul akendeki koluka balettre baautorisation mpo akende kokanga bato wana atia bango na baprison satanique atia bango bien aimé na bachaîne aboma bango puisque baopéraka na Jean 10:10 oyo elobi les voleurs ne viennent que pour dérober égorger et détruire. Voilà bien aimé, mission oyo ezalaki apôtre Paul. Oyo tango wana bien aimé ayebaki te, azalaki déjà na kindoki. Bien aimé na ngina talisa yo. Ndoki ya village, tozwa ndoki ya mwene ditu bien aimé. Po aya koloka na Kinshasa. Akoki koya kaka boye ngulu te, il faut akende kozwa permission na chef mukonzi ya bandoki ya mwene ditu. Akoyebisa ye chef ngala lingna ke na Kinshasa po cousine na nga zakuna nazokende kolia ye. Alors bien mais il faut mukonzi wana bandoki ya mwene ditu apesa ye autorisation. Il faut apesa ye autorisation bien aimé. Yango komona mutu oyo azandoki na mwene ditu akozwa na autorisation na ndoki na chef na ye. Oyo aza na mwene ditu. Bon, nazo yango kutu na sens élargi, po tozolanda nango mingi bato ya diaspora tozolanda bien aimé. Nazo exemple à Paris. Lokola yo Mama Marthe ozolanda ngai Mama Marthe place ozolanda ngai ndoki oyo ya village na oyo ya Mbanza Congo oyo alingi ya kolia yo awa mama yebake ndoki wana akoki koya kaka boye te ndoki wana kobanda akena nule pa mukonzi ya Mbanza Congo ayebisi nga nazokende kolia cousine nanga bayebisi nga azalaka na Luanda alors mukonzi wana kopesa ye babenga ngo neti sauf conduite ordre de mission akopesa ye sauf conduite ordre de mission tango ya kozwa akoya na Luanda tango akokoma na Luanda kutio oza kuna te bayebisi ke oza na Paris akoya na Paris même tina apartion akoya même ti na Villiers-le-Bel akokoma akoya bien aimé mais po ya akoya koya kaka boye te akobanda nanu kozwa autorisation na yebisa no bien aimé to andiko kota na mozindo ya réseau satanique dans la sorcellerie yango la bandiko fungola bino yango bien aimé donc mutu oyo ndoki wana tango zui autorisation na village po aya par exemple tozongo siko na sens Kinshasa aya Kinshasa bien aimé déjà autorisation ba kopesa ye yango tango akoma na Kinshasa po aboma mutu aza na Kinshasa il faut akende nanu epa ya chef aza na Kinshasa chef wana mutu akoyebisa ya lobi bon yo ye kosani yo na boma mutu moko azala kotoyo babisa ya mutu wana nyo boma bon zia tokotala na tindi yo bien aimé ako produire lettre o eza autorisation lettre wana tango ko produire yango mutu kopesa nzela soki bamoni ke mutu ngo awa azate aza na Kinshasa aza na Paris bien aimé babisa mais oye retard mutu ngo sakende Paris alors bakopesa ye mutu oya Kinshasa siko mutu akosala lettre ya okangisa lettre oya azwi kuna azwi yango azwi na Bokoro azwi na Bokoro kuna to na Nkutu azwi lettre wana Nkutu bien aimé amemi yango na Kinshasa bakozwa lettre oyo bandoki ya Kinshasa basangisi yango na oyo Nkutu bien aimé nyonso akoya nango tina Paris tango koma na Paris na territoire oyo ozali ya ko produire lettre wana bien aimé à partir ya lettre wana bakopesa ye assistance po aye bako détruire bien aimé mutu oyo ye ayaki ko détruire sans autorisation wana bien aimé ndeko oyo akoyi kosala eloko te ndoki oyo akoyi koboma yo te puisque yo ndenge oza wana toyebaka bien aimé ndenge toza boye ata bandoki bazokoka yo te me yebake oza na kati ya liste ya bandoki moko boye na recensement na bango barecensa yo ke oza na territoire na bango bato bazokontrole ndoki nyonso auta gauche auta droite po asimba yo ifaleka nanu par bango tant qu'aleki par bango te akoki kosala yo eloko moko te bien aimé yango wana komona na kati ya organisation wana puisque Satan a organisé atia chaque territoire na mukonzi na yango tozoyoka bien aimé bazoloba na biso na lingala mingi bozoyoka ngo pe même na ba musicien po bango bayebi ba musicien côté wana baza très professionnel
yango tant tozoka mboka na mboka ezana ba kontina yango. Effectivement c'est ça l'organisation satanique. Bien aimé, jamais yo ko longwa na territoire musoko ne kolia na territoire mususu sans que bato territoire wana ba yeba makambo wana bien aimé et ko sale makate. Il faut bango bazala complice. Yango komona na kati ya réseau satanique okomona nini bien aimé na pese exemple mutoyo balandiera bandoki balia na village akimi na Kinshasa bakotindela ye batu na Kinshasa po alia soki ye na Kinshasa zata akimi na Paris bien aimé bakotindela batu na Paris mais na Paris on a ye akimi mbala moko akimi na église akomi ko samba na église alors na kati ya réseau bien aimé donc Satan comme ça organisé pour ça na ba renseignement nyonso bien aimé akotisa na ba réseau na ye ti na ba église bien aimé ba agent et diable bazali. Donc, il y a que Satan a bien aimé à organiser un réseau partout, à développer yango. À développer un réseau satanique. Yango moni a bien aimé la définition. Que un réseau c'est une organisation clandestine. Et zama bongisito organisation moko yako batama où ils ont composé de plusieurs personnes répartis en différents secteurs. Donc, bien aimé, réseau et zali organisation, il y a battu belé. Donc, comprendre que le diable a besoin d'argent. L'agent est belé, bien aimé, chaque jour. Aza ko enrôler batu na organisation na yi. Aza ko enrôler batu bien aimé na kindoki pour à répartir bango na ba domaine belé na ba secteur belé. Yango komona na église bandoki baza. Okomona na ba muziki, muziki bandoki baza, na ba kelemba bandoki baza, na ba balabala bandoki baza, na ba métier, na ba groupe, métialité ya bana ya bosobolo bazali, bien aimé partout bazali diable abongisi puisque ebike ye aza omniprésente. Soki ya bongisi organisation te puissance na ezala nul. Po batu bakozana se abokonzi na yete na contrôle na yete. Yangwana bien aimé diable aza bien organisé. Même Yesu alobi que Satan aza organisé et un Satan ne chasse pas Satan. Yango zo mona mutu bien aimé azobela soki bazuye ba memie et pas nganga mais nganga ko sala tango a calmer car maladie mais lobi bien aimé maladie on zongi. Pourquoi? Puisque tango yo zo me mande kono pas nganga yeba que bien aimé nganga na mutoyo bazotala déjà bien aimé na nenga ba code na bango. Na nenga ba code na bango baza déjà ko se connecter tokotala ngona mateya bien aimé na bisa mino na terre na kwakute na kalaote na jeune Afrique te na terre kana biblia na zolo ba bien aimé na ko prouver bino noir sur blanc na bible pour bon comprendre makambu oyo bien aimé bon comprendre makambu oyo yango komona na église nyonso ndokezali église nyonso et à la catholique pe valongo nzambe malamu la source de vie pain du soir, boye, partout donc yazali bien aimé. Donc yazange pa imote bazaba infiltré bien aimé. Yango zomona na 2 Corinthiens 11 verset 14. Zamba zoe que Satan se déguise en ange de lumière. Donc Satan comprena alobi ke ngai soki na s'organiser te. Na kozanga ba information sur bato. Alors na kolokaka bango ndenge nini, na ko détruire bango ndenge nini. Yango na bien aimé a utiliser arme ya déguisement. Ba agent na yeba se déguisaka lokola batu malamu menzoka nde baza ba infiltré ba s'infiltra partout bien aimé ba s'infiltra partout soko tangi acte 20 verset 29 acte 20 verset 29 balobi na biso que il s'introduira parmi vous des loups cruels bien aimé balobi ba kokota kati na bino il s'introduira parmi vous wa tozana acte 20 verset 29 balobi il s'introduira parmi vous des loups cruels bien aimés oh bako épargner même ba brebis te bako s'introduire donc comprendre que na déguisement yango komona bien aimé na ba famille na biso okomona ba loups cruels oh baza déjà na kati ta organisation satanique na réseau satanique bien aimé bazo kota pona ko détruire batu balati pour soi-même mais kati na bango baza ba loups cruels yango na ko peso exemple bien aimé okomona Judas azo talisaki alingi Yesu aza malamu mais alaki loup cruel oyo épargnaki même Yesu te bien aimé okomona babisike bele batu oyo Delila bien aimé azalaki loup cruel oyo épargnaki vie ya mobali na ye te yango na bien aimé soko tali vie ya Delila azalaki na kati ya réseau nazoyebisa bino likambo ya réseau
satanique bien aimé réseau dalila azalaki na kati ya réseau satanique wana delila Samson azokanisaki aza mutu aza na ngambo na ye nzoka azalaki na ngambo ya Samson te mais azalaki na ngambo ya bafilistin oyo bazalaki koluka badétruire Samson bien aimé. Donc batu ya réseau bazwaka bainformation nde tomonaki na baespion bazwaka bainformation bamemaka baépargnaka batu te bien aimé bato ebele tozala na bango tozolia na bango tozomela na bango tozoraconte bango basekret na biso mais baza batu ya réseau bien aimé Satan asi a gagné bango Satan asi a recruta bango baza wana bien aimé mpona kozwa bainformation sur biso pour bamema na mode na ténèbre afin que Satan azala na ba information sur biso afin qu'il va détruire biso yango wana bien aimé tozolobela les réseaux sataniques dans la sorcellerie bien aimé même l'église nazolinga naloba makasi te puisque toza na chapitre mon bato bien aimé la sorcellerie dans l'église tokolobela sur la sorcellerie dans l'église bien aimé to comprendre que l'église ekota nango ba infiltré bien aimé. Eh ben, église est belle, bien aimé. Pasteur Yemoko Azamo Konzi à réseau satanique. Tangu yo, continue l'église, wana ozoye bate loko nini, ezo le kan église wana bien aimé. Bakotali sayo nenga nini réseau satanique et fonctionnaka. Nenga ni réseau satanique et fonctionnaka bien aimé. Muto ya koti na kati ya réseau satanique. Et loko nye koleka na bomo ina bien aimé. Tangu akoti, Satan ataka batu pamba te. Satan apesaka batu na bilembo. Satan pesaka batu na bilembo bien aimé. Kati ya bilembo wana tokotala yango toke na Galate 6. Tozana mukanda ya Galate 6 verset 17. Galate 6 verset 17. Tolingi totanga bien aimé Galate 6 verset 17. Paul azoloba boye que personne désormais ne me fasse de la peine car je porte sur mon corps les marques de Jésus-Christ. Bien aimé, nazongi na texte otouti kotanga ya apôtre Paul ndenga kende ko senga ba lettre po akende ko persécuter atambola na kati ya réseau do ba lettre ya kende ko zwa ezalaki place sazo koma akoluka bato ya réseau na ye aluki bandoki ya secteur wana alakisi bango ba lettre atuni bango bato yango baza wapi bato ya secteur wana bandoki ya secteur wana bato bakolakisa ye balobi bato wana baza koto bien ne mago jamais coopérer sans qu'il y ait ba renseignement sur bato ya secteur yango wana bien aimé awa Paul siko na texte auto kotanga Paul asako mi chrétien asako mo Christo tanga comme Christo bien aimé yoka Paul siko abandi koloba Paul alobi que personne désormais ne me fasse de la peine car je porte sur mon corps les marques de Jésus-Christ. Nalingi natali sao bien aimé. Mutu nyonso oyo azana réseau satanique. Azalaka na bilembo ya kindoki. Natali saki bino bien aimé. Tant to banaye kolobela identité na kati ya kindoki. To ba mutu soka comme na kindoki. Photo na ye ba changeaka. Do ba pesa ke ba marque. Ba pesa ka mutu na bilembo. Oyo ndoki nyonso soka moni a comprendre que oh mutu na biso. A comprendre balamo que oh mutu na biso bien aimé. Yango Paul tango azalaki nanu ko boma. Azalaki na bilembo moko bien aimé. Bilembo o ezalaki ko permettre ye na mboka nyonso azokende baza directement ko identifier oh mutu na biso. Ah bien aimé Paul tango azokomela ba Galate. Paul a komaki déjà mutu na Nzambe. Alors Paul abandi ko talisa alobi nini alobi ke mutu moko atungise subo mo inangai te. Donc awa azako s'adresser bien aimé na bandoki oyo azalaka na bango kala. Azo yebisa bango alobi ke banda lelo mutu moko atungise subo mo inangai te. Po kati na nga bokomona su bilembo na bino te. Bokomona su ba marque na bino te. Bilembo na bino bandoki bokomona ngo so epa na ngai te. Mais epa na nga bokomona siko bilembo ya Yesu Masia. Bokomona bilembo ya Yesu Masia. Bien aimé na kati ya kindoki. Na réseau satanique. Ezalaka na ba marque o mutu akomi ndoki. Balatie masque de vieillesse. Balatie moi elembo moko boye. O mutu mususu atalika bien onde konanga ndoki. Bien aimé yango wana zomona bandoki bazotambola lolenge wana bien aimé bazotambola na bilembo. Okomona awa nazopesa mno exemple. Na kati ya église mama ozomona bazotungisa kindoki zotungisa makasi. Papa moni kindoki zotungisa makasi obi tikana bananga kosamba na kima kindoki. Tangu yo okima kindoki mama okoti na église. Ndoki azalaki kolanda yo. Ndenga zolanda yo koloba akoti na église.
Bon, tu as landé dans l'église. Tant comme l'église, bien aimé, à kokuta ndoki oyo, aza chef ya secteur ya église. Alors, tant qu'on mona ndoki wana, a koyebise ngana rolanda awa, nazolanda Georgette. Nege nini, bien aimé, bako se connecter. Ndoki oyo ya église, tant qu'on mona mutu wana yebi directement, oh, mutu na bisoti. Bakosola même na télépathie, bakosola bien aimé na langage ya kindoki. Akotuna iyo ekosala nini awa. Ya batenga na zolanda Georgette wana, aza mutu ya famille na biso akimi awa, ya ona ekolanda ye. Bien aimé bakoyoka na bango mibale basololi, yoko yeba te okomona na kati église omonika mutu moko aye aekoluka ki camarade pana ekotali soki aza mutu malamu, aza bien, tozongi na mukanda nzamba lobi ke bako se déguiser en ange de lumière. Bien aimé akotali soki aza alingi yo. D'ailleurs kuto komona mingi abandi kotali soki bato nyonso mabe, omoni mutu mabe. Mutu mabe ako isolé on a batu bien aimé. Pourquoi ko isolé on a batu? Puisque yé basi ba pesi relais. Donc réseau satanique bien aimé et na esprit à relais. Muto ya zolanda yo soka komi quelque part a passer relais na muto aza na secteur wana po mutu wana ayeba ko détruire yo. Yango komona mutu azolanda na kindoki bien aimé. D'après cet exemple les ande kona yo. Soka moni ko koti na église, yé soka koti na église wana o détecter ndenge na la ni église. Bien aimé ya ko zwa mutu moko na église wana a pesi relais pe ndoki wana église akoluka ki camarade pa na yo yango na ebisa no pire akoma pirate. Aucune église aucun ko kabola ba secret na yo te. Problème na yo ezaka ka pasteur. Kokende te omoni mutu moko bandie mama ngakuto awaboye oyebi mutu wana te tangu so aza mutu azui relais bien aimé na kati ya réseau ya bandoki azui relais ya bandoki ya famille na yo po ba détruire yo bien aimé. Yango na ba confier dossier na ona maboko na ye. Donc ndoki bien aimé tambola na système ya relais zani to mona bato bakima mbangu so akimi akomi place mo apesi moninga azo akimi mais bango so bazo kima pona équipe moko bandoki batambola ka ndengo wana bien aimé. Bandoki batambola na système ya relais. Yango na moni raison na bango bien aimé tambola ka ndenge wana. Etambola ka ndenge wana bien aimé. Yoko eko kima ndoki moni ka vangaite ako kangate na komi ko sambela mais tangu yozo sambela là on ozomona vie na yo zo changer te makamu na yo ezaka kapasi ozo comprendre qu'est-ce qui ne va pas ozo comprendre depuis na koma mais bien aimé yo zala kana banani yango mona ebisi binoke makamu nyonso to ko sala ezaka ka bien aimé na Jérémie 33:3 sans Jérémie 33:3 bien aimé tokoki eloko moko te bien aimé eloko moko ekosimba te yango na avant likamu nyonso avant ke na ba mitié avant ça likamu nyonso bien aimé il faut que nega na Jérémie 33:3 sans Jérémie 33:3 eloko moko ekosimba te bien aimé eloko moko ekosimba te na kotalisa yo bien aimé ndenge ni bandoki ba travaillaka na koti koyebisa yo bien aimé ke bandoki bazo travailler na système ya relais mutu oyo ake ko bata ma telle place okomona ndoki mususu wana raison na bango okomona ndoki mususu apesi ndeko ndoki mususu wana relais wana ezaka ndenge moko moni mutu oyo akimi kindoki na famille ake okanisa nzoto nzoka ndenganga pe azaka mutu ya compagnie moko nganga donc eza lokola mutu akimi epa nganga ake okanisa nzoto apesi nganga ne relais à partir de Koloana, vie à Moutouane comme il contrôlé par Nganga. Donc Moutouane Zalé Kolanda a passé relais. Mais Nganga Kosala Nini a cause de Makamba Moutouane a Bandakomi Manga na réunion. Donc on change na yo et l'oko mokote. On change no et l'oko mokote. Oh moi na ba osala bien on a même pas Nganga. Bien mais et aka le déplacer dossier on même yango et pas Nganga. Mais Nganga na bandoki wana bazaka ka compagnie moko. Alors, on a tel bien aimé. Une connexion et ça les maka entre bandoki. Yango moni bandoki ba utilisaka mingi soit symbolisme. Au moins on appelle ça un exemple et pas ba occultiste. Au moins on a bazaka ba signe. Ndaka occultiste nyo so mona moi bilembo moko ezali. Yango moni apôtre Paul a dit que désormais personne ne me fasse de la peine. Puisque je porte à moi les marques de Jésus-Christ. Puisque Paul a dit que batambola kana ba signe bien aimé. Ba signe na kozonga na makambo tant sous lobi tant sous vendredi pour comprendre madame Léon nazo ki maman mbangu nazo introduire matière au réseau satanique dans la sorcellerie bien aimé ba tambola kana ba signe tangu kaka ndoki amoni signe ayebika oh mutu na biso eza même na ba église belé bien aimé oh eza na bilembo mabe ba signe mabe oh ba ndoki nyoso ayebika wana église na biso
yango komona bango batondi keba mama kolanda église te mpo batondi ntango so basi badetecte marke ni eza na église wana eza marke na bango ya bandoki. Alors bien aimé bandoki sikoyo ntango oyo azolanda ndoki mosusu oyo pourtant ndoki wana aza na maboko ya ndoki mosusu bien aimé connexion esalemaka nalingi na banda kotalisa oyo na biblia ndenge connexion ya bandoki esalemaka. Toke na mukanda Luc chapitre 1er. Tozana mukanda ya Luc chapitre 1er. Luc chapitre 1. Torotanga verset 39 au verset 41. Luc chapitre 1 verset 39, Luc 1 39 à 41. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Dans ce même temps, Marie se leva et s'en alla en hâte vers les montagnes, dans une ville de Juda. Elle entra dans la maison de Zacharie et salua Élisabeth. Yoka bien aimé verset 41. Dès qu'Élisabeth entendit la salutation de Marie, son enfant tressaillit dans son sein et elle fut remplie du Saint-Esprit. Amen. Amen. Bien aimé, bien amen kitoko. Amen. Balobi boye, na tangu wana, Marie atelemaki pa akendeki na mbangu na lombangu na ngomba na ville moko na mboka moko ya Juda. Tangu akomi kuna, akoti na ndako ya mutu moko komo na ezalaki Zakari. Pe mutu wana mwasi na ye komo na ezalaki Elisabeth. Tangu akomi kuna bien aimé, tangu kaka ye Elisabeth ayoki mbote ya Marie. Biblia elobi bien aimé, mbote kaka Marie apesaka Elisabeth. Bible elobi ke mwana oyo azalaki na libumu, oyo azalaki na libumu Elisabeth, na oyo azalaki na libumu ya Marie. Po bango mbale bazalaki na bazemi bien aimé, balobi kaka na mbote wana ya pamba. Balobi bien aimé, mwana to bana na mabumu na bango baningani. Bana na mabumu waningani bien aimé. Bana wana ezalaki nani? Ezalaki Jean-Baptiste, ezalaki Yesu. Bien aimé, bana ona bomoto bazalaki komona na te. Bana ona bomoto bien aimé, mutu akomona bango azalaki te. Ba mama bamonaki elongi na bango te. Lero na échographie ezalaki te. Bamonaki ba photo na bango te. Erona ba appareil ya photo ezalaki te. Mais kaka ba para bakutani bien aimé. Bible lobi ke bana kati ya mabumu na bango connexion salami. Connexion salami kati na bana bien aimé. C'est ça la sorcellerie et ça les maga bien aimé. Ah ezalaki Yesu, ezalaki Jean-Baptiste. Bango loko bazana ka nzambe. Connexion ya nzambe salemaki. Bien aimé la ligne so que connexion ya nzambe pe salemaka. Ezala basala nzambe ya solo pe, soki bakutani bien aimé tango bakutani. Okoyoka bien aimé molimo o ezakati ya o na kati ya o bien aimé kutani. Mbala moko bien aimé monike makamna ngo pe kenzela moko. Mais zape na ngambo ya bandoki. Bien aimé soki bandoki ni bale bakutani mbala moko bakosola na télépathie. Connexion ezo salema spirituellement sans que basola mona bango bazosola. Bien aimé basolo lite mais connexion et salemi. Yango a Bible talismiso connexion et salemaki entre Jean-Baptiste na Yesu. Ba parents ba yeba kite bien aimé. Ba boti na bango ba yeba kite ke bano basi ba pesa ni mbote. Bano basi ba sololi. Ezalo lenge moko mama na ngai. Ezalo lenge moko papa na ngai. Ndoki azolanda yo. Tango comme une église na yo akutani na ndokyo aza na église connexion salami entre bango ba pesa ni mbote te na misu boye mais bien aimé na molimo basi ba se connecter. C'est ça le réseau satanique bien aimé. Yango komona même tango tozolo bela makambo mabala tango bazo vandela bien aimé bazo vandela babinga ngo nini Kinzonzi. Bien aimé na Kinzonzi wana okomona bandoki ya famille ya mwasi okomona bandoki ya famille ya mobali basi ba se connecter omona tango bazo solo ba sololi bien aimé okomona kaka ale boka beti maboka tokende bien aimé ake makambo ake koloba eza oyo basololi na esprit na côté mususu. C'est ça bien aimé les réseaux sataniques. Satan atia ba réseau na ye partout mama. Satan atia ba réseau na ye partout papa. Na misala, na ba famille, na ba église, na ba amitié, partout bien aimé. Bato bakoya kosola na yo. Oyo komona batu malamu mingi bazana baona kati ya réseau satanique. Bakota na vie na yo po ba pirater bo moyi na yo. Bazo ba information ya vie
na yo ba mema puisque Satan a organisé un réseau satanique dans la sorcellerie dans le but ya ko recueillir ba information pour avoir ba information bien aimé yango wana bandoki ba se connecta kambala moko bien aimé sans que yo yeba mais tant ba monani kaka miso pamba batalani basi ba pesani ba information yango wana bien aimé na ebisi yo déjà depuis lobby na ebisi zo ata 2 jours oyo ko senga nzambe lokote libonde lino zaka nzamba taliso état d'âme ya batu oyo ozana bango bien aimé to tiko tanga texte bien aimé to tangi na mukanda ya Totangi na acte 20 verset 29 balobi il s'introduira au milieu de vous des loups ravisseurs balou wana baza banani bato baza na réseau ya satana bakoti kati na ba s'introduire or que ndenge ba s'introduire bakomi talisaka ba bato malamu mais baza bato baza na réseau ya bandoki baye po bazo information ba mema bien aimé okoki komona mutu wana omonaka place akendeke te azalaka toujours na yo mais azala moyen ya communikaka tomoni awa Yesu na Jean-Baptiste bien aimé sans que ba parents ba yeba mais bana bazalaki déjà na communication yo bien aimé communication entre Yesu na Jean-Baptiste et bandaki mkola baptême te et bandaki depuis libuma maman bien aimé po bazalaki na réseau moko yango balobi ke Jean-Baptiste ayiki pona ko bongisa nzela na Yesu bien aimé yo pe atiela mutu moko ya po abongisa banzela ko détruire bo moina yo zoyeba te bien aimé na lingina suka awa likambo réseau satanique eza tellement profond. Oui, papa, bon, nga nalingi na remercier na Nzambe puisque kaka par rapport na mapea tozozwa à travers radio yo na nzela ya pasteur Nico nde na yeko découvrir que bana nanga ba tumbaka na butu mais naza na question moko ndenge nini ya koyeba naza ko continuer kosambela ndenge nini ya koyeba ke kindoki wana ou utilisation wana esili et puis question mosusu pe oya moke mosusu alinga lisuko la na mbeto na ita bia omona mutu moko aza ko ya kubangisa ye moko mutu ngo ayiteke baki na koyiba mbongo na banque en même temps c'est cherté financière vraiment ekota na famille na ngai nde na ngina yeba ndenge nini ya koyeba ke misala wana esili ou kosala ndenge nini mpona kobimisa bango na eta wana. Merci maman na motuna na yo. D'abord na live ça OK kindoki esilaka yango moko te. Kindoki esilaka yango moko te. Pena nuna biso bandeko nyonso bazolanda ngai que sorcellerie consciente ekoki jamais kosila na auto délivrance. Sorcellerie consciente ezosenga il faut basali na nzambe basala musala kati na mutu. So basali na nzambe basali yango te mutu ka yemo na bondela ke esila kate mama. Muta kosa yo te mwana nga kindoki esila wana lokuta boyeba ke Satan c'est un menteur akoki kotali soki esila mais a changé formule a changé formule eza lokola banganga bakotali soki malade esili mais bayebi ndenge nini basali po lobi vi na yo ezalaka pasi donc kindoki eza consciente jamais esila yango moko nga na koloba même sorcellerie inconsciente ezosengaka mutu il faut oluka basali na nzambe basala yo délivrance yango na délivrance eza incontournable na combat spirituel nalobaka ntango nyonso mutu akwei na libulu ya 1 mètre akosala effort abimi ye moko mais ntango mutu akwei na libulu ya 10 mètres mama ata asali effort ata mutango mulai neza ya 5 mètres mais na libula 10 mètres ko komibimisa te il faut kaka batu ya libanda baya koide yango na délivrance eza effet ya batu libanda ko ya koide mutu oya sa koti kati ya misala wana donc voilà muta ko komisala auto délivrance tanga bandi ko mona baseke ba bilembo na ebandeli bilembo to pesa ki déjà na ebandeli ko banda ko boya ko banda ko renoncer mais tango ekomi penza effectif il faut mosala na nzambe to basala na nzambe baya basunga mutu wana donc wana un et puis deuxième mutuna ya mama ezalaki ezalaki ni mama na bosani puisque bana ngo bazamike on est 4 ans 8 ans alors na yebite bango pe ba yebite za makama te na za ko mituna est-ce que za ya solo et za ya lokuta mais balingi ko la na chambre na bango te baza ko banga mama tangu déjà bana babandiko yambola kindoki eza ya solo
eza déjà ya solo mama eza hasard te mwana koloba na plaisir te ke obayaka kozwanga donc mwana azoyeba biso réalité azoloba note na réalité donc eza likambo ya kohésite te ntango bana bazoloba boye des fois ezalaka nano na inconscience mpo moto aza na sorcellerie inconscient alobaka na ye facilement moto aza na sorcellerie consciente ye nde alobaka facilement te ntango omoni bana na yo neti mama ndenge ozoloba na nga wana donc bana wana baza nanu en voie d'initiation na comprendre ke baza nanu basorcier conscient te donc ezosenga il faut déjà na moment oyo déjà basali na nzambe babanda mosala mpo na ntina bana wana ntango bana bazoloba noke tokende koyiba na banke bayaka kozwanga tokende koyiba na banke yo ozomona libota manyolo ya kosakana te mpiaka ya kosakana te mama donc banke wana ezalaka nde libota na bino yango bango bayibaka mbongo na famille bakendeke na yango bino bomonaka ke eloko moko te nayebisi bino ke mpo badétruire yo bakozwa bato oyo baza pembeni na yo yango moni bana baza ja initie na kati ya kindoki bazoyiba bozwi ya libota yango ozomona libota eza na eloko te donc mama kotarde te luka basali na nzambe mama oya solo nazwa insiste mingi na domaine ya délivrance toujours oya solo mpo keba toza na domaine leo tozobayalika ma réseau satanique eza na bato oyo moni mwana na kindoki amemi mwana po akende ozwa délivrance nzoka ndenge okweya mpe na paster oyo aza na ndoki na réseau satanique donc eloko moko malamu ekosalama te donc keba mama il faut koluka mosali ya nzambe ya solo nzambe apambola yo mama awe apambola mpe yo pa paster me nazwata numero na yo nabengaka me elekaka te nayebi te pourquoi mama numero na nga lobo ozwaki mabe soki ozwaki numero na nga bien nayambaka motu nyonso abengaka ngai Nga na poser question, hein? Maman. Nga na poser question, hein? Maman poser question. Nga na poser question na lobi. Nga kila no bandenga na zoke de la église. Kokipe radio te. Lo bambala moko na téléphone tozoyoka. D'accord. Ndenga na zoke l'église papa. Ozoke l'église et que siko ozo servir pe na église. Hein? Siko eke ozo servir na église siko nzamba révélo que na église wana bat mazo ba raison satanique eza kuna ezo nge combattre yo elongo na niveau ya famille ke na église ezo nge combattre onde na poison parce que babi na butu tozo kokete na butu tozo kokete to meka koyela na moi to tshela poison na moi nzamba révélé ngai déjà siko so za na église oza engagé tout ça na ebité conseil yo kopesa ngai. Maman, ma question c'est tellement sensible. C'est ma question de tout le monde libanda antenne, puisque dans l'année après ça fait faire na mokili mombate que pasteur mi comme talobaka boye. Na lingi moté po makambo ça cas par cas. Pour dossier na on azana ngote. Ya ko lobano kambala maman so komoni boye sala boye. Mais toyeba ce qui est réalité que na ba église mingi réseau d'ailleurs na ba église ba réseau satanique ezaka nango bando ki église bazana organisation na bango so ndoki muso akoti na église wana fo bango ba yamaye tant mutu ya famille wana yepo alanda mutu wana batu bakozo ba relais to lobiango bien réseau satanique etambola na système à relais donc eza normal que ezala ndenge wana yango wana mama na église ngana lobi ke ezala pasteur ezala bato ozana bango na église tout le temps na yebisa bino mutu nyonso aza proche na oyeba état d'âme na ye bible yebisi biso l'homme prudent voit le mal de loin et se cache donc poison na mama ekosimba kaka ntango bato wana yo mpo obandi kokóma proche na bango mais soki yo obandi kozwa mwa ozotalatala nzambe abandi korevele oyo aza boye mosu okoevite na ndako na yo mosu okoevite mpe kokende pa na ye mosu mpe okoevite poison kosimba yo te mama olandi mama Zamba Pambola. Merci papa Pambola Peyo. Na centrafricaine mena ebini ngala gente mena ko na omeka koluba. Solo bikola ndoto nanga parce que na centrafricaine mena ebini ngala gente mena ko na omeka koluba. Solo bikola ndoto nanga parce que na sali basala kinga opération balungoli ba matrice nyonso. Mais soki na ngolo mape kisango mama. Ngolo meka pe kisango. Na koloba ka kisango. Loba lingala siko ezo salo. Donc na sali ndoto moko bon nga ba salinga opération ça disant que na de bien cancer balongoli ba matrice na ngami bali nyonso na mona ka pe sanzate. Donc mais ce qui na loti na loti na kacha ndoto na kumona ba règle nanga. Na lobi nga na kei kota baninga boye na moni boye bilamba poli na lobi na moninga pesanga ko garantie na yo na lata
alati boye na lamuti na ponginga lobiko me ngana na mona ka sisi sanza te ndenge nini nako mona règle na kati ndoto deux fois ce que na loti boye na la bana na kati ndoto mais na butika mwana moko na mobali mwana mpe à partir de 24 ans. Déjà na moi muke olobi ezotalisa ke yo za problème moko o tozobenga ya ba mari femme de nuit mama yango ozomona na moi boye yo oza na mabiloko wana te mais na butu oza normal pe oza kobota donc oza mutu oyo makambo ekomela yo eza makambo ezalaki nango mpe volonté ya nzambe te soki ayebaki nzambe oyaki mutu oyo baninga babondela mpe eloko wana baninga balongolo biloko wana te eza bamaladi moko ya kindoki eza makambo moko ya kindoki mais yo mama oza mutu oza deja na mibali ya butu yango wana ozomona na butu ozobota na yo oza mpe kofonctionne normal mais na moi eloko moko te donc oza mama oyo il faut osengeli oluka basali na nzambe ndenge na mesani koloba nalobaka ngai te basala nzambe ya solo mpe baza ebele donc ngai mpe na bandi ya 2 ans na kati ya MSN mama ngai nayebi église otangi te mais nalobi kaka oluka basali ya nzambe ya solo oyo koyeba kose confier na bango koleka na cure d'âme malamu mpo bayeba komema yo na délivrance. D'accord. D'accord. nakosambela na pasteur olukuya donc na otala nango mama yo otangelanga bapasteur ngai nayebi nanga bango te ngai nalobika bapasteur ya solo église mpe ya solo mpo église nyonso batangaka yesu me mosusu yesu mpe aza na ye te bon nayebi te epai yo oza soki eza ya solo soki eza ya solo gloire à dieu soki eza ya solo te luka ya solo mpo nzambe asunga yo mama mpo vie ozovivre eza vie baimpose yo eza vie oyo nzambe abongisa ye mpo na yo te nzambe apambola mama. Merci. Nzambe apambola bino mpe. Merci. Au revoir. Au revoir mama. Benga parce que nazulingi na lobalika moko. Ngai nazobenga parce que nazulingi na lobalika moko. Nakumisi Nzambe parce que ma pasteur azoloba pasteur Miko eza ya solo. Eza vraiment ya solo parce que ngai mama na ngai azalaki non le bandé bakelaki malade ya mbasu na kini kaka makambo ba réseau makambo ba réunion de famille oyo en tout cas eza makambo solo ye azalaki na bitika kokendaka ba réunion ya famille topekisaki ayokaka te mbala oyo ndenge akendaki kuna ba réunion na bango wana babwakeli yango tokoti kaka bapriere kolela mpa nzambe butu moi kosambela kolela mpenza nzambe asali grâce na batraitement babandaki kopesa kuna telo tozoloba pota wana ekangami moto atelemi akoma otambola antuka ngai nakokumisa nzambe naza na esengo mingi nayebi ndeni na osala te kaka kokumisa ye donc nayebi te nalingai kaka papa boyoka likambo esalami donc mpona koyebisa mpe bandeko na so mosusu ke non makambo oyo baoloba eza solo eza lokuta te na soki wana papa mpona lelo naza na basituation moko tellement difficile je ne sais même pas pourquoi en Amérique en tout cas naza na basituation moko tellement difficile je ne sais même pas par où commencer. Ça fait 6 ans naza en Amérique parce que ça fait 6 ans là-bas nazobota te rien ne va naza na chômage nazotanga nazozwa na classe te nazolala te ça fait 6 ans ngai natuna boye passer miko ngai naza na mwana moko tuna ngai natuna boye passer miko ngai naza na mwana moko aza na 7 ya mobali mais ces derniers temps nauti kosala songe moko naloti mwana aza na zemi ka ndenge asaka na age na ye kaka na butu mpe namoni ye kaka bongo aza na zemi nakende ye so na hôpital mpo abota tokoti na kati hôpital yango ntango tokoti totourne tokoti na kati hôpital leta baoluka babongisa ye mbe place batia ye ngai nabimi so neti na nsima hôpital yango sikoyo namoni mutu moko aye wana neti alati tenue militaire azoluka tala na kati mpona kote mwana azalaki bamona mpe na kipe bango ti na zongi ntango nazongi bona okuta basi babotisi mwana sikoyo mwana yango sikoyo oyo baboti mwana yango azali na neti mwa mal de formation nazwi mwana yango nadingi elamba tobimi libanda na
mwana nga za bien te en plus pe siko mwana mkiebo na ozana mwana botina me mwana ndaku soni pa batu na okoka te mwana oloba nga mwana kata ndoto mais par rapport mwana ngo siko na mwana nga zongi na forme malamu to mwana nga zongi na forme na zoruka na bongsa mwana ngo poto zonga ndaku na lampu na pongi eti so yoki oui mama on mida pesa au détail na téléphone te ndoto eza makambo kindoki na kati eza makambo kati oui tango ozomona ja moto achangeaka baspect na ndoto eza deja kotalisa kindoki na bandoto mingi tolotaka bato bazala bateni militaire na position mabe eza deja réseau ya bandoki donc ezosenga mama yo mpe ifo sola na basala nzambe ngai nakosola no ndenge olobi wana mais eza malamu te vie na yo privé na bandako oloba ngo boye bato nyonso balanda donc luka basala nzambe ata mosusu ata ngai tokoki kosola en privé toyeba kotala likambo wana mais eza na ndoto na yo ndenge ezotalisa wana nzambe azotalisa yo vie ya mwana yo na rapport na kindoki donc na kati kaka ndenge wana mokuse donc luka vraiment sala nzambe merci